Shalom, shalom, peuple dédié. C'est toujours le berger Roli. Vraiment, na pesi nzambe merci ko sala biso grâce ya ko poussa na susu. Liboso esika oyo ya bato ebele babengaki biso bameki kotuna biso mituna pona nini ngai nazobundisa ba prophète. En réalité, tozobundisa ba prophète mais tozozongisa makambo ndenge nzamba azosenga. Merci beaucoup tozobanda na losambo tokobondela. Éternel notre Dieu, topesio merci nangolupe grâce au salibiso ya kopusana pona kolobela de ta part Seigneur. Il est écrit c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de ta part. Seigneur Jésus-Christ a franchi nos vies afin que Yahweh tozala totalement délivré. Pambola ba nyonso bakoyoka pesa connaissance au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Merci beaucoup ndenge na bandai koloba. Message outai koleka premier tour, deuxième tour batu ba benga balobi mais berger Roli okomu côté mais là ba prophète. Mais c'est non nazo télé mais là ba prophète c'est la Bible. Je voulais montrer qui est un pasteur parce que dans lobela qui likamba ba pasteur rebelle bazo tika ki titre na bango ba pasteur ba se focaliser na ba prophétie ba comme ba prophète et vraiment base na mitu ya batu eza susute batu ba komi ko sala makamoko oyo ezolakisa nini fallait to former ba disciple ya Nzambe mais to komi ko former ba rébellion hein ozomona prophète azotinda batu bo solo la suna mama na yote bana na yo bengana et donc ba moto ba biloko moko ya bongo en réalité eza yango te musala oyo Seigneur Jésus-Christ azoluka kati na biso. Je voulais montrer le travail d'un pasteur. Voilà, avant d'attendre ma commune, avant d'attendre la définition d'un pasteur, vraiment, nazo la kisabino tozana biso mon côté, nazana mosali Nzambe, okoki ko se présenter le bosso ya bana Nzambe peuple de Dieu, bayokayo, kombo, c'est un peu ça. Merci beaucoup berger Roli, je suis le pasteur Ephraim Doma. En tout cas, nazana plaisir. Il y a qu'à partager instant au Nabino. En tout cas, shalom peuple de Dieu, soyez bénis de la part du Seigneur Jésus-Christ. Et puis, dans un c'est pas berger Roli. Par après, tu as surtout quelque chose de la part du Seigneur. Merci beaucoup, Papa Nabiso, pasteur Ephraim. Nazola qui ça. Qu'est-ce qu'un pasteur? Parce que Batebele bazo qui m'a titre wana, hein pasteur. Ozala qui bien pasteur, mais subitement le la monde tozo kake yango ezo fula qui prophète, otiki qui pasteur au komi prophète. Et sengeli o protéger libota na Nzambe au komi ko sala ka lokola batu nyonso. Eh yo po komi ko sala ba prophétie non. Je voulais montrer que c'est qu'un pasteur signification. Musala na ye balobi awa parce que nazana ba syllabus ozana groupe na yo tozana église ozana bana na ozo former tozana ba syllabus yango okobenga biso eza tellement ebele eza oyo eza pona pasteur ba pasteur oyo ezali le donc nazana ba syllabus ebele hein théologie ya pastorale donc nazana ngo ebele oyo koki ko sunga bino pour na makambo église au kamba église na yo bien au sala makambo na yo malam vraiment c'est un peu ça ndé nazola ki ça quelques points il y a un pasteur balobi na biso un pasteur musala na ezali ko rassembler le brebis batali si biso yango na liki 10 19 na lombango nyonso nazotali sa musala ya musali na Nzambe parce que monsieur uti koleka na utolobela likamba ba pasteur batu bazo ki ma musala pasteur eza lokolo zo ki ma musala ya Jésus-Christ. Jésus-Christ ayaki lokola pasteur. Hein? Jésus-Christ ayaki lokola pasteur. Connaîtrait ses brebis. Un vrai pasteur a koye baba mpate naye. Luc 10 27. Cherchez les brebis perdues. Musala ya ba pasteur ko Luka ba obabunga ramener les brebis égarées. Marcher devant le brebis, hein? Nourrir et soigner les brebis. Les lotos mona
muntu azandoki muntu aza malade moko songolo pakala bo bengana ye bo sale mabe mais yango te nzamba zoluka Yesu Kristo ayaki pona bata mabe. C'est ça. Mais pourquoi bazo bengana bato ya mabe mususu wana ozoka ngana linga bata mabe pembe na ngati. Mi bengami pe musali ya Nzambe. Donc musali ya Nzambe, un pasteur, nourrir et soigner les brebis, rendre de force les affaiblis, soigner les brebis malades, penser les brebis blessés et se soucier des brebis. Donc eza ebele tozala ba syllabus oyo ekosunga même na ministère na yo ekosunga bino. Donc un pasteur azana musala moko makasi. Mais tozomona ki motema mabe ya basali la Nzambe okomona mwana azana don wana mwana azana likabo wana bazoko étouffer ye. Ki motema mabe ya bato okomona mutu mususu non. Nzambe abengi na musala wana. Mais lokola yo ozana posa ko sala nyonso non nakotikela ye esikate. Et je voulais na moi temps mukie natiki la pasteur Ephraim a développé aussi la méchanceté des hommes na moi temps mukie. J'espère tokoyokaye avant nasilisa message otoye nango. Merci beaucoup Berger Rolly. On a espace où il biso to le bela de la part du Seigneur. Et je pense que Makamozo le baza tellement important. Donc thème principal na biso tozo le bela la méchanceté et l'injustice des hommes. Donc tozo le bela yango en général. Yes. Donc cela veut dire quoi? Makamozo ali ko concerner toutes sortes, toutes les couches de la société. Parce que la méchanceté et l'injustice des hommes. Mais il y a yo ozali ko traverser ba moment pareil bien aimé simba ka kombo na Yesu et kola kolongisa yo. Alors que tant que le bela méchanceté des hommes et puis l'injustice de la part des hommes. Alors tout le monde que justice humaine est allée corrompue. Autant que justice est corrompue, mais il faut chercher la justice de Dieu. Yes. Alors que souvent dans nos églises, on s'est basé beaucoup plus à combattre contre les démons. Mais il y a aussi les combats des hommes. Yes. Et moi, dans mon parcours, j'ai beaucoup plus qu'on a menacé plus par des hommes que des démons. Parce que je crains beaucoup plus les combats des hommes. Parce qu'avec les démons, au nom de Jésus, je veux vaincre. Tout le monde facilement. Mais ceux qui ont bondi ça, aux gens d'église, et que le combat la moutou, dans un combat permanent. Et s'il a été parce que comment on chasser moutou, la combat alors que non, tant que makambo yoto biki pe yango et révolter esprit nabiso. Voilà pourquoi tu as établi un peu de l'ordre au sein de l'église. Voilà pourquoi tu as la méchanceté des hommes. Ce n'est pas que tu as un problème qui s'assoit, non, loin de là. Tu as un problème dans mais nous voulons porter ce message. Ou peut-être aussi que tu peux être pasteur, tu peux être prophète, mais on a la méchanceté, bien le médecin qui a repenti. Olanda, le voix du Seigneur Jésus-Christ, et au Sungayo, et au bénéfique pour la bisoto et bakotambola malam. Dans un monde type, dans un monde mouton David a plusieurs fois au Zambela. Seigneur, délivrez-moi des hommes. Pourquoi David priait comme ça? Délivrez-moi des hommes. Alors, délivrez-moi contre les démons ou contre Satan. Mais délivrez-moi des hommes. Parce que c'est quelqu'un qui a subi l'injustice et la méchanceté des hommes. Notamment Saül, adversaire, il y a David. Mais en réalité, David a Saül, et l'autre côté? En réalité, il y a l'autre côté. Il y a un problème. Parce que le problème, il y a un combat. Aujourd'hui, il y a un combat, il y a un ranking, il y a un combat, il y a un Philistin. Lorsque David a vaincu Goliath, alors qu'il a eu victoire pour Israël Mobimba. Alors Saül, le côté David a tué ses 1000, Saül a tué ses 1000 et David a tué les 10 000. Maintenant, c'est ça maintenant le problème. Autrement dit, tu vas combattre, tu vas subir l'injustice à cause de la grâce de Dieu. Donc grâce à Memele Makam. Donc grâce à ta capacité David pour tuer Goliath, il y a un problème. Alors, Makambo le beleze belé vu temps, la ligne qui tose ou psaume 124. 124. 124 tu bandi le verset 1er et puis tu reciter. Tu tangi na kombo na Yesu. Amen. Alors David dit ceci, cantique des degrés de David. Sans l'Éternel qui nous protégea,
Que Israël dise, sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes se lèvent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivant. Car les collègues s'enflamma contre nous. Alors les eaux n'auraient submergé, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors aurait passé sur notre âme le flot impétueux. Béni soit l'Éternel qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet de l'oiselet. Les filets sont rompus et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Alors David, non sans l'Éternel qui nous protégea. Que Israël dise, en d'autres termes, Azali Kotindi Gabatna reconnaissance en Zambie. Parce que tout le qui n'a pas parcours, tout le qui n'a pas belé, tout le monde injustice, tout le monde méchanceté. Mais David, c'est important par David. Malgré le combat, Matika quitté, Aseda quitté, Abessa qui les braté. Voilà pourquoi tu as une toile qui qu'on attend au là de la bisso. Même ici, on a dit qu'on subit injustice de la part des hommes, ne baissez pas les bras, continue à persévérer. Si tu toujours comme voyez ce Massia, tu seras délivré. Et ça, on a dit qu'on subit injustice. Dans le milieu ecclésiastique, au sein des églises, il y a l'injustice, il y a de la méchanceté. Alors, mais aussi dans la famille, par exemple, Azali Koboko Amaza orphelin de père et de mère. Alors, pendant que Azoboko ma nanda kuana to ya tata moi soto ya nani. Alors que tata moi si loi na ezake no soki moi na ya balina nute, yo poko balate. Alors, loi quelle loi? Loi nana la loi wana. Mais au monde que non baluki ba compliqué car mobali wana. Tout ça ya tozolo belango l'injustice, la méchanceté. Mais bien aimé dans le Seigneur, nous croyons dans Nzambo Todoteya, il est le Dieu capable de délivrer. S'il a délivré David entre les mains de Saül, il est capable de nous délivrer. N'a pas combat nyonso na injustice nyonso. Voilà pourquoi bien aimé dans le Seigneur, toujours bien la carte mokilo il y a méchanceté. Voilà pourquoi le sage Salomon dans Ecclésiaste chapitre 3 verset 16. Abina moni na lié établi pour la justice. Nazomona que la méchanceté. Nazomona kaka motema mabe ya bato. Oh, lié établi ezali bisika o makamfo ezonga en ordre. Malheureusement, na kati ya bisika ngo ezala kaka injustice, la méchanceté. Alors la justice humaine est corrompue. Voilà pourquoi notre liste, notre combat, c'est la justice en Zambie. Pour que tous zonga la madoua na biso. Et la justice de Dieu est influencée la justice humaine. Voilà pourquoi plusieurs fois aussi, Jérémie plairait dans la lamentation. Oh, il va venir prophète des malheurs. Prophète, il a subi sa justice. Donc, il a tout moment que tout kama. Il a rencontré des problèmes et des problèmes dans le parcours. Voilà pourquoi Jérémie n'a pas laissé, n'a pas baissé les bras. Bien aimé dans le Seigneur, nous avons bengi biso azu biso quelque part, azo mema biso pe quelque part. Quelle que soit la divergence, quelle que soit ma kamto kuta non na chemin na biso, to tikate et ben nous avons délivrer biso. A délivrer biso dans ma famille, a délivrer biso dans l'église parce que tu es combattu pas pour rien, parce que tu as une grâce on a matikate na yo, raison pour laquelle c'était combat et c'était problème. Voilà pourquoi bien aimé. Loko là, au Bengami na combat Nzambe, aux servir ce Dieu, aux azali les justes juges. Bien aimé, Kotikate, continuez à persévérer, continuez à chercher la face du Seigneur, tu ne seras pas déçu. Parce que notre Dieu ne déçoit personne. Nous croyons à ce Dieu. Tosi Mbaye, parce qu'à délivré David, à délivré Daniel, à délivré beaucoup de personnes, autres cité dans la Bible, si bisa justice. Donc, bon, alors que non. Yo on a dit que c'est bien justice aux hommes talibos sauté. Bien aimé, la Bible dit dans Job chapitre 8 verset 8, interrogez ces des générations passées. Oh, tu comprendras que les générations passées aussi si bisa yango. Auto tangi ba combo, même to kotanga même plus alors que batuwana mais malgré l'injustice, malgré la méchanceté des hommes, c'est là qui et jusqu'à ce que Bamolaki Nzambe ko délivrer bango. Voilà pourquoi Job pouvait dire que mon rédempteur est vivant, il se lèvera même les derniers. Alors que Dieu vous bénisse, je vous aime beaucoup. Alors tous allez toujours ensemble, na berger, roli, tous allez continuer, maintenant quand la biso topé et mission na biso. Merci beaucoup à Pasteur Ephraim. Tant que vous avez biloko yo. Ils ont dépend. Bon, faut aller na mutema mnene. Vraiment. Makambo yo faut aller na mutema mnene. Ils allaient spirituellement ou physiquement. Parce que na mokilo tous on a trois sortes ya batu.
toza na batu ya nzambe toza na basali ya nzambe pe toza na bana ya nzambe parce que posa na biso ezali ke toyeba ko établir na kati ya sein de l'église bana ya nzambe totangi na Matthieu 5 parce que mitema oyo soko oza na mutema oyo ya mwana ya nzambe te okokoka te. Matthieu 5 banda ata na 43 Matthieu 5 eza passe Matthieu 5 merci Berger Roli. Matthieu 5 chapitre le verset 43. Le verset 43 nous lisons au nom de Jésus. Amen. Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. C'est ça. Linga kaka muto azolinga yo mais boye ennemi na yo mais yoka ye moko Jésus-Christ siko. Mais moi je vous l'ai dit, moi là c'est Jésus-Christ. Oui. Aimez vos ennemis. Bolinga bayini na bino. Bénissez ceux qui vous maudissent. Bo pambola bango ata bazola ki la bino ma. Faites du bien à ceux qui vous haïssent. Bo sale la bango tala. Bola mo ata bazobo ya bino. Vraiment. Continuez. Et priez pour ceux qui vous maltraitent. Bo bondela ata na bato ozomona. Likambo yo tango nzambe alobi ke mosali na bengi yo na musala wana bondela kapo na bato parce que nazotala nazobondela pona basali wana obi parcours ndenge totamboli ko uta Matadi baboma ino kokoma Kinshasa tokutani na basali moko ezaka passe bato bozomona oyo bobengaka wana ezaka passe que le Seigneur nous aide. Que le Seigneur nous aide. Bazo faire souffrir batu ebele. Batu ebele ozanadon. Mozomona mutoise étouffé yango. Moi yo koka ko exercer yango ezate. Parce que ozali étouffé tellement. Vraiment. Tellement étouffé. Mais eloko ezo simba biso toujours parce que tolinga toza lokola basalité, tolinga toza lokola bato ya nzambe te. Toza na posa to komisa bato nyonso bakoma na nature ya bana ya nzambe. Parce que na kati ya musala to na kati ya ndako na yo okoki koza na bon moko mutu moko azosalelo musala. Et mutu wana koza pe na ba désir akosenga yo ke non chef naza na posa ya $10. Chef naza na posa ya boy okopesa ye yango te kokomisa ye mwana mais moi naza na 100% ya priorité liboso na yo ako aza na makoki akozwa nyonso yango posa na biso ezali te bako ramener peuple de Dieu ba kokoma na niveau na base ya kozala bana na nzambe parce que soko za mwana na nzambe ata ozo subir biloko okomona kaka bo na sambela pona mutu moko na nazo travailler na mosali moko na lela ndeko moko abeli mbasu après avoir kobela mbasu wana ye moko visionnaire azalaki na tango ketala ete nazwaki compassion kokende kotala ndeko wana après avoir kokende kotala ye le Seigneur qui me dit prier pour elle na bondela pona mama wana Yesu Christ akangola ye Jésus Christ tango akangoli après 3 jours na bando kende na ndako na ye na transport nanga nazo kende kutu na ba séance ya prière nazo ke kuta mama azangi na kisi ya komela mais berger nazo zanga makisi on a melaka chaque jour tongo midi ezozwanga $20 par jour na dépenser na bimisa $20 na bimisa mbongo na pesa e na lobi non tozo sambela eza bien mais somba aussi kisi après avoir mama wana benginga mama wana bikaki aye kokutana na visionnaire mais visionnaire wana yebisi sous ba bêtise que yo mutu wana asambeleli wana yo yebi azovanda na bato mabe azovanda oh na yo kapasi mama wana azobenga nga azoyebisanga donc yo prière osalelinga nzoka nde ozana bato boye nayebisi ye nani ayebisi yo boye otala kutu toza boye donc basali ya nzambe bazo faire souffrir bato ebele bazo faire souffrir bato ebele vraiment nzamba asala biso ngolu pe grâce mitema oyo apesi biso bien aimé okozala malamu ozwa ba passage oyo bako utiliser yango tozana posa to former bana ya nzambe soko ozaka serviteur omoni so tozali ka basali bo excusez parce que nazana pota na se nazokoka ko exprimer penza malamu te soki tozalaki ka basali ya pamba nakoloba ke non musalo nakosala ngote to souffrir
toyaki kokuta bato na eloko te mais to se pulmoner lelo nzamba sungi eloko ezali sami wana mais muto azo reconnaître te lelo babengi ah muto mabe muto ngo sala lelo bo ngo salela nani ya berger oli ah te ko sala lebo ete ko sala non nzambe asalisa basali na ye nazo benda basali ya nzambe vraiment soki bozana makambo en tout cas vraiment boyebana ko se repentir parce que bible zoloba nzamba lobaki ke mingi balobaki ke to salaki miracle na kombo na yo akowanga na bino titre te ko sabino ba titre te hein ba miracle te mais nzamba zo senga na biso la sincérité et la nzambe za monene neti biso tango nzamba pambola mosali ya nzambe tozalaki na ye le prophète Isaac vraiment nzamba pambola ye tango naza suna ye te nzamba azopesa biso ba mission alobi bon ba envahir Kinshasa nazo fongolela bino nzela ngo bana kokende na ba province bo sala musala na ngakuna parce que soko keboy ozomona musala azolobake o eza église nanga bino pe bokende boluka ba église na bino donc malobezo lobama na basali ya nzambe eza passe tant na longwe na mosali ya nzambe que je bénis vraiment azalaki vraiment mutema malamu pona biso côté wana vraiment soki tozangi quelque chose abandai kosunga biso d'autre côté là après nazo annoncer message oyo na pesaki premier tour que déjà dépôt eza kofungwama tozwa masse nyonso yo olobi ke ozana posa kosunga l'œuvre de Dieu benga biso dépôt eza kofungwama tozana posa babilamba ozana mbongo na yo babilamba ba provision ba loso mituka wana nyonso wana eko servir biso parce que évangile bapesi biso ezali o Jésus-Christ asalaki Jésus-Christ apesi ya molimo apesaki pe mosuni lelo eza mwa pasi bayamba bino parce que bayebi baventure ezoleka na basali ya nzambe kia oyo azana nzala ayeka po asenga siko ekozala malamu Seigneur azolakisa biso ndenge tokoki ko marcher tozokende na ba village tozomemela ba veuve bato ya pasi bazana ba quelque chose bopesi bango parole bosungi bango pe na eloko akolia ezana ba village mususu bazo souffrir basukali biloko akolia ba biloko wana donc tokosala yango et déjà nzamba pambola mosali moko déjà autai ko féliciter biso pona eloko yango bon tolobi te ki na Kinshasa tokosala te na Kinshasa pe tozana déjà na recherche na musali nzambe tozoluka déjà ici kato banda parce que biso nyonso tozana pressé à kosala parce que Bible zoloba c'est l'œuvre de l'Éternel qui te bénira. Dans bientôt là Jésus-Christ azoloba ke azana porte pona kopesa mutu na mutu ndenge oyo sele musala asali. Siko tango bino bozo étouffé bato oyo bazana basima na bino basala te ozomona tango Jésus-Christ akoya bato mususu bazwa te alors vraiment basali nzambe tozo supplier bino vraiment nzamba kota na mitema na bino nzamba kota na mitema na bino boyeba koyokela pe ba oyo bazali 11 environ na bino mawa boy étouffé bango jusqu'à te to sibir ba biloko mwa ebele to sibir ndenge na bandai koloba tozana basilabisi déjà ezali wana soko zana posa nango eza pona église soki o formaka ba pasteur tozana ngo ezolakisa biso administration ya église que c'est qu'un pasteur musala na ezali nini donc makambo eza ebele tozana ngo basilabisi eza wana tozali na pasteur Ephraim tozali wana Seigneur apesi biso mission tokende na ba village ko te ya liloba na ye kokende ko bongolisa bato mitema kokomisa bango kolongola bango kati na maboko na satana kokotisa bango na kati ya bilanga ya nzambe. Donc la mission que le Seigneur nous a envoyée c'est ça. Na habité ceux qui m'ont sali en Zambé au koki ko bakisa nini pona libota na Nzambe bandeko bazolanda biso. Merci beaucoup Berger Roli. Je pense que makambo ezali tellement mingi roloba alors que l'État nous fait défaut. Alors que le but et les missions principales de l'Église, c'est autorité par Jésus-Christ. Yes. La Bible dit Jésus-Christ n'a dit que oui, Jésus-Christ est allé de ville en ville et de village en village. Yes. Prêcher la bonne nouvelle, guérir le malade. Et puis, tout ce qui est dans un problème, ils ont la spirituelle, ils ont la physique matérielle,
Jésus a apporté solution. Parce que Jésus est venu aussi libérer les captifs. Yes. C'est ça sa mission principale. Alors, que non, bien aimé dans le Seigneur, l'évangile tel que Zali prêché dans Katambo Kanabiso, n'a limité que déjà tout le qui 20%. Il y a beaucoup de gens qui ont embêté. Tout c'est tout fêté, tout c'est combattre entre nous. Alors libérons les grâces et ça. Donc toutes les grâces sont importantes au sein de l'église. Parce que la mission est grande. Et la moisson aussi est grande. Bien aimé, pour permettre, chers serviteurs de Dieu, pour permettre à ce que ouvrier dans la chambre, pour élargir, comme Esaïe a dit que non, élargir l'espace de ta tente. Tu fais l'espace de ta tente, tu fais la porte, ça ne sert à rien. Il y a étouffer ma grâce. Tout simplement, c'est la méchanceté. Or, nous les hommes de Dieu, nous devons vivre dans la méchanceté. Yes. Parce que nous sommes les modèles, nous devions être les modèles du monde. Comme la Bible dit, vous êtes les sels et la lumière du monde. Alors, bien aimés dans le Seigneur, il ne faut pas qu'on se chamaille. Aujourd'hui, nous voyons entre des pasteurs des querelles inutiles. Et pas au contraire, évangile ici. Nous voulons que non. L'église n'a pas s'étendre et que non, comme il y a partout. Yes. Il y a beaucoup de monde qui ont insulté, notamment tout dans les pays arabes, même dans la province, dans d'autres villes, au fait fond. Dans l'évangile, il y a une quantité. Nous voulons que non, évangile est quota. Alors, l'évangile est quota. Il y a des gens qui ont ça, mais non, au formé, même dans l'abandon. Dans manière de partout, pour propager la bonne nouvelle. Alors que bien nommé, soutenons l'œuvre de Dieu, soutenons les serviteurs de Dieu. Parce que quand on soutient l'œuvre de Dieu, alors bien aimé, Dieu va te payer d'une manière ou d'une autre. Parce que nous avons soutenir et nous pas soutenir. Alors bien aimé dans le Seigneur, il y a vraiment message oyo to bongisaki to memela bino bana ya Nzambe. Donc bato bazali ko subir injustice. Même vous les frères, serviteurs de Dieu, servants de Dieu, vous subir injustice, c'est bien aimé. Ko yikaka mpiko simbaka komba Yesu Masiya, Yesu akoyeba kokangola yo. Même dans ma famille, aux orphelins, des pères et des mères, tata kufa, aux allez maltraiter, aux allez ko subir injustice, simbaka komba Yesu. Même yo na kata libala, aux amwasi, vous allez ko subir injustice na para mobile na yo, bien aimé simba komba Yesu Masiya, yeka ko kangola yo na kata injustice wana. Donc de partout, moi na wapi bozali, aux allez ko subir maman to papa. Vous avez aussi bien juste, même dans la société, même dans le biso, dans la couche de la société, au Bozali, bien aimé dans le Seigneur, vous avez justice en Zambé. Tel que justice a battu faillir, tous ont la justice en Zambé pour que tu biques aux allez qui faveur en Zambé. Donc, il y a vraiment message oyo to apporta qui konabino, soyez bénis, Nzamba pambola bino, Nzamba consoler bino, mettez vos alliés brisés, Nzamba consoler yango. Parce qu'il est la seule personne. Pour consoler les cœurs brisés. Yes. Parce qu'il est venu d'élever les captifs, il est venu libérer, guérir ceux qui ont les cœurs brisés. Donc, yo, moté manuza gozoka, sika Yesu Masiya, akangola yo, na kombo na Yesu. Merci beaucoup, pasteur. Vraiment, le berger Roli, naza toujours wana. Mosala o nzamba zo bengela ngai kozala un intercesseur. Nazo intercéder toujours na makambo nyonso bino bobengaka biso tozali groupe ezawana tozawana kobondela pona ba problème na bino. Vraiment ozana problème benga tokoyeba ko orienter yo basali ya Nzambe bazali tokolakisa yo quelle est la volonté de Dieu. O ezali biso notre problème ezakaka notre travail pardon c'est prier. Soko ozana bakana yo nous avons prié nous allons prier pardon nasima lo sambo ye moko Nzamba yebi nini ko salama biso tozate bato to bengaka bato yaka okomona non Nzambe asalela biso ba surprise soki alingi soka sepeli na yo toko orienter yo toko sambela toko sunga yo parce que biso tozoke ko luka misala te bato mususu bazo luka misala mais biso toza déjà na l'œuvre de l'Éternel tozo sala Nzamba lobi to vanda wana tongo midi poko ko bondela pona yo yo kende na musala sala ndengo zo sala
pesa biso charge na yo spirituellement biso toko soutenir yo na nzela mabondeli tozo bondela toujours za na ka oyo ka bato balembani boye boye benga biso ta musu tokoki ko orienter yo ta musu ndamba ko édifier biso ke epa na ye bo salela ye boye boye vraiment ezalaki message oyo toluka kito clairci basilabis toza nango ndenge tolobaki oza na posa ko former bana no ya église ezali nyonso donc toza na basilabis ezali mission de l'église nyonso ezali pasteur église ekamba makandenge nini vision nini nzamba zoluka nini nzamba zolinga nyonso toza nango appelle nous yo oza na posa ko soutenir musala oyo ndenge tolobaki déjà wana tofongola ki déjà dépôt ezali tozo zwa déjà biloko nyonso tozo tiango déjà na dépôt ndenge na lobaki wana soki ekoki ba caméra ezali na lobaki ke toza na posa ya ba caméra ba projection wana ba projecteur wana ekozala malamu na ba village ezalaka bazotala pe ba film esalaka pe malamu soko oza nango okopesa biso nzambe soka simbi yo opesi biso yango parce que tokoyeba kokota na ba fin fond tobundela kaka ville te. Que Dieu vous bénisse nazo pambola nzambe kosala biso ngolu pe grâce à kolobela susu kombo na ye ndeko yo nano ndimeli Yesu Kristo te papa nulle part ailleurs Kimbangu te Mahomet te oya pesaka bomoy. La Bible dit que c'est Jésus-Christ qui est la vérité, le chemin, la vérité et la vie. Papa, Olandi mbongo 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 suka nango c'est la mort. Olandi succès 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 suka nango c'est la mort. Olandi basi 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 suka nango c'est la mort. Yo ndo lingi vi moko ya kisi kisi kisi. Bien aimé okokufa kaka suka nango c'est la mort. Mais tant yo koti na chemin à Jésus-Christ. Olandi yango ya liboso comme na vérité. Vérité na lobango, vérité ezali lumière. Muto ozotambola na ténèbres, ata oza na basse ya mai et tondani na mai. Mais dans tant ozotambola na ténèbres, papa nandimité okokomisa ngo na destination nango. Parce que tant ozotambola na ténèbres, mabulu ezali na basse wana, ba mai ezo kweya, mabulu ezali mabako ezali okokoma na destination na ote. Mais tant ozali na kati ya lumière, ata ya mukie wana ekosunga. Mona ndeko na biso azala nango mukie mais asungaka biso. Donc bokota tokota na chemin Jésus-Christ. Boya ko découvrir Jésus-Christ a capable de vie éternelle. Vraiment na pesi bino merci. Natiaki déjà numéro ezali wana bino nyonso bozo benga biso 081 31 88 121. Yami balé 089 89 45 838. Vraiment na habité pasteur pe okopé sa numéro parce que ezana bana nzambe belé bakoluka ko benga po bazala aussi édifié na conseil tout ça. Merci beaucoup. Mon numéro c'est 081 35 et 30 et 392. Yes. Je reprends 081 35 et 30 392. Donc so bobengi biso boko zwa biso. Merci beaucoup. Nzambe apambola ba maman na biso bazali partout ba papa na biso bozali tellement nombreux. Vraiment na France na Amérique vraiment bozali ebele nzamba apambola bino na bosanité maman prophétesse na France. Vraiment musala kobakaka. Merci beaucoup. Merci, que Dieu vous bénisse.